Bonjour, bonsoir. Na pamboli bino na kombo na Yesu Kristu, mosungi pe mobateli. Nzamba pambola bino. Nga mama espoir na ye lisusu. Kopesa kaka ndakisa. Ko fortifier bana na Nzambe. Ko edifier bana na Nzambe. Kopesa ndakisa. Ndenge Nzambe alingi totambola. Nake kobondela, merci Seigneur, natiki tango na maboko na Nzambe, nga na bunga yo leka liboso mosungi, yo kolo makamu papa. Papa, nasengi ofungola bana na yo miso pe matoi, ya molimo ba comprendre, ba mona, ke yo nde Nzambe. Papa, na be su makila no na tango yo, e barricadeur nyonso, na biso awa, et protéger biso papa. Na bengi ba ange na yo, ba protéger pour na ko arracher tout le mal papa. Na zongisi o nyonso ya munguna, ya mikakatano ya bokauki, ya ba flèche, ya miso mabe nyonso, ya bokeseni na zongisi kaka epai euti au nom puissant de Jésus. Na bengi Saint-Esprit asunganga ko banda te suka. Pe na bengi monene na papa ezala na esiko du début à la fin na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bien-aimé, na pamboli bino nyonso. Epai nyonso video koleka ndako nyonso epambwama na kombo na Yesu. Bien-aimé, awa tozolanda la voie vers la bénédiction. Poto tolobi mingi ba malédiction en génération ndenge landaka biso tokoki mpe kotika koloba yango te parce que eza vraiment na bokebi makasi, mais toza quand même mpe na chance po mosungi mpe ayaki awa mpona kolongola biso malédiction wana pe kopesa biso bénédiction na makila na ye na amour na ye apambolaki biso. Azwaki nyonso ya mikumba wana akendaki nango. Yango wana tokolemba ko remercier ye te parce que ye asungaki biso. Pamba te soki totikalaki lolenge ya kala toyebi te so tolingaki tosuka ndenge nini. Mais grâce à Jésus-Christ akitaki na bomoto ndenge biso bato tozali mpona sauver biso. Yango wana biso pe tolandaka ndakisa na ye. Awa lobi la voie vers la bénédiction. Première étape ya bénédiction ezali. Po bato bazomitungisama mingi. Pona kozala kozwa bénédiction ya Nzambe. Po faut que ne kosala makambo ya kilikili ya mokili. Po ozwa bénédiction. Tozomona ba misusu bazosala makambo incroyable. Po kaka azwa mbongo azala bien. Asomba oyo alingi asomba. Atambola na ndenge motema na elingi. Wana nde bénédiction. Nyonso wana eza kaka kufa. Simple kaka. Oyo Nzambe alobi. Kolanda étape na ye. Moko moko mpona ozala béni na yo na libota na yo mobimba. Kolanda ndakisa ya Nzambe. Recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Recevoir Jésus-Christ comme Sauveur, comme Seigneur et Sauveur. Bien-aimé, soko bimina yoka na nzela mabe. Okotinoka na lopango ya Jésus-Christ.
oyambi ye mosungi mpe mobateli. Omoni te ke yo moko ozoyoka mosungi mpe mobateli. Akosunga yo mpe akobatela yo. Balobi Jésus-Christ lui répond, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Jean 3, 3. Oyokiti. Alobi en vérité, soki moto moko en être de nouveauté. Elingi koloba ondimeli Yesu Christ musungi pe mobateli te. Okokota jamais na royaume de cieux. Okokota te. Donc, esengeli na mwana nyonso ya Nzambe. Il faut accroire na Jésus-Christ. Andimela ye ke yende musungi pe mobateli. Na sima wana omitiki na maboko na ye, nde assurance na biso yango wana. Eza déjà assurance na biso yango wana. Parce que ye, à moindre pépin, aza wana. À moindre likambo, aza wana. Ata yo zo monete, ye déjà lokolo sokotaki na royaume na ye, esili. Okomi mwana Nzambe. Makila na ye bombi yo. Likamuke aza wana. Likamuke loboko ne agir. Likamuke atindi ba ange na ye. Yesu Christ musungi pe mobateli. Aza malamu, bien-aimé. Et puis esengeli ke il faut que confesser. Balobi, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus-Christ et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité de mort, tu seras sauvé. Car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice. Et c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. Selon ce que dit l'Écriture, quiconque croit en lui ne sera point confus. C'est vrai, quiconque croit en lui ne sera pas confus. Ce qu'on veut croire en Jésus-Christ, jamais on sera confus. Ils en ont Romains 10, 9 à 11. Ils en ont facile. Donc, continue la deuxième étape. Confesser nos péchés et le péché de nos parents. Voilà la deuxième étape. Il faut que confesser ba péché na biso, na ba parents na biso, na ba grands-parents na biso. Ce que confesser péché na yo et kozala bien. Pour Bible eza ko bana biso ke eza masumu na biso muto kabolaka biso na Nzambe. Okozala ovandi oyebi ko sondimela Yesu Christ musungi pe mobateli. Olobi donc naza na assurance nanga awa navandi nanga calme. Mais ba péché ezo tonda eza ko accumuler yo mutu. Péché sur péché. Péché sur péché. Ozo bossa na pe ko keno senga pardon. Ozo bossa na ko confesser. Donc jamais okovanda na kati ya bénédiction ensemble na ba péché na nzoto. Yeba ke deja okabwani na ye apesi yo mukongo. Siko na likamuke muke tata ngai na kufi. Nzambe na ngai, Nzambe okelanga mawa, nasambelaka yo, nalelelaka yo. Me yo tango yo sambelaka yo lelelaka yo. Est-ce que ozo yeba na makanisi no ke opeshaki to osalaki péché moko quelconque oyo ke sali ke kaboli yo na ye nanu asiliki o attristé Saint-Esprit obosani kosenga bolimbisi olobika naza mwana Nzambe mozo tambola na masumu eza malamu te. Mwana Nzambe
po balobi eza na mutu moko te aza parfaite. Biso nyonso toza bato ya masumu. Mais esengeli kosala examen de conscience na yo mutu. Masumu oyo ozosala de jour en jour. Il faut obaluka okende kosenga bolimbisi et puis okonfesser yango nyonso en vérité et en réalité po papa akoka kolimbisa yo bozonga na alliance na bino. Parce que soki osali yango te eza pasi. Yango wana balobi, si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes. Et la vérité n'est point en nous. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour le pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Omoni, donc si vous confessez ma sounayo, o tiki nyos na maboko na esa makolo na ye, o confessé, o tubeli na yo, na tongaki, na fingaki, na inaki, na talaki miso ya mabe, na tongaki moninga, na lobaki mabe, na balukaki mabe, na kotaki na réunion ya mabe, na bimaki témoin ya makamba lokuta. Il faut que nous confessions. Na fingaki tata nanga, na fingaki mama nanga, na fingaki mama intel, il faut que senga pardon. Ce que sengi pardon, wana ozotambola na ba droit chemin ndenge nzambe alingi bana na ye batambola. Okomona wana toza na deuxième étape. Donc tozokende vers bénédiction, hein? Donc première na sina lobaki, deuxième tosilisi yango tozokota. Donc, la deuxième, balobi, si nous disons que nous n'avons pas péché, nous le faisons monter, et sa parole n'est point en nous. Donc, le kuta est amabe. Ce qui peut le dire que vous avez kosi pour mutu tout a kosa. Il faut kosa. Toza il faut te menzo to na biso yonde et ça na biso ba lokuta ba kokosa. Ba orgueil wana olingi kolongola ngo na nzoto te okosa nazana boye nasalaki boye nyonso wana nzambe alingi yango te moye okota na bénédiction no eza te tokei awa tokoti na troisième étape na biso. La repentance qui passe par la demande de pardon, mais aussi par le pardon que nous accordons à notre prochain. Yo pardonna après prochain na yo. Moninga na yo soka salaki yo mabe. Oko pardonner ete. Pona nini olingi yo pardonner ete. Pour nzamba pardonna ki biso to salaka e mabe. A pardonna ki biso. Pourquoi yo olingo pardonner ndeko note? Olingo pardonner mobali na yo te. Olingo pardonner mwasi na yo te. Olingo pardonner mama na yo te. Olingo pardonner tata na yo te. Olingo pardonner prochain na yo te. Pourquoi? Yangwana Nzamba lobi awa. Pardonnons-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous enfoncer. Matthieu 6, 12. Faut ko pardonner bande kona biso. Wana tozolanda procédure ya bénédiction. Awa balobi. Et lorsque vous êtes debout, faites votre prière. Si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez afin que votre Père qui est dans le ciel vous pardonne aussi vos offenses. Marc 11, 25. Tokoti na quatrième étape. Tozo kene vers bénédiction. Tokoti na quatrième étape. Le changement d'attitude, le renoncement au péché. Yo mutupe, il faut renoncer. Ba péché na yo.
donc oboya bapeshe wana oyo esalamaka bapeshe tétiteuse bapeshe ezongelaka yo bapeshe wana eyaka kaka peshe wana olingi kaka mwasi ya moninga na yo mwasi no moko na ndako ozomona ye bien te olanda kaka mwasi ya moninga omoni kaka moninga na mwasi na ye abongisa mwasi ne mwasi na alataka kitoko aza bien yo oza incapable ya kosokipe na mwasi na yo mbongo lo nyonso osisi yango na masanga na bamakambo pambala ale okomi kolanda mwasi ya moninga lisumu wana nde nzambe alingaka te lisumu wana nde bato bakufaka mwasi ya moninga ndenge David alandaka mwasi ya soda oyo atindaki na guerre baboma ye mpo atikala kozwa ye boyebi histoire wana eza mabe nzambe alingi biloko wana te donc faut renoncer na bapeshe mosusu olingi kosalaka biloko ya molili olingi kaka kosala biloko ya molili nzambe alingi molili pembeni na ye te ye aza motu aza na mwinda jamais okolia na mesa ya mokonzi na mesa ya moto ya molili non ekosimba te donc il faut renoncer na babiloko eyelaka yo wana l'air nyonso olingaka mobali ya moninga bongo yo mobali na yo pourquoi okolinga olinge te il faut sala oluka plaisir oyo oyinaka mobali na yo te dialogue na ndako eza important bosolola bokoma lokola leki na kulutu bokoma lokola baninga bokoma lokola bafamille bolingana bozala na bomoko bosala vraiment foyer na bino bien yo otiki kaka ozotala kaka mobali ya moninga ozotala kaka okendaka kosengaka kaka mobali ya moninga mbongo okendaka kaka koluka mobali ya moninga mpongo ya yo moko pourkui okovanda na oyo ya yo moko te soki baye kolinga ya yo osepela te soki omoni aza mobali ya moto faut tike tranquille donc faut ko renoncer na bapeshe wana ya pamba wana oyo ezongisa bato marche en arrière bapeshe ekwesaka yo wana okomaka kosala baimpudicité okomaka na bamakanisi ya mabe ya koyiba faut kende koyiba mpo oyoka bien soki oyibi te okoyoka bien te bapeshe wana nyonso faut renoncer na yango faut kotika biloko wana nyonso lakisa bana nzela ya nzambe lakisa bana makanisi ya bien lakisa bana prière yo ozali mama na ndako yo fo vanda na ndako na bana olakisa bana nzela ya nzambe benda papa malembe na nzela ya nzambe bosangana eza bien borenoncer na bapeshe wana eza mabe yango bapeshe yango balobi yango. À un certain temps, nombreux de ceux qui avaient exercé les arts magiques, ayant apporté les livres, le brûlèrent devant tout le monde, en estimant la valeur à 50 000 pièces d'argent. Acte 19. Bawana pe bayaki na babiloko na bango, tango barinose na mabe, bayaki na ba magie na ndaku, baki na balivre oyo ya magie balivre ya mabe wana baye nango batumbi yango na miso bato nyonso donc baboyi bakoki kozongela su babiloko wana te barenonce nango yo papa yo mama ozozela nini renonce na bapeshe oyo ekangama na nzoto no makasi wana oyokaka soni koloba yango renonce nango boya yango komona nzambe akofungolelo eclipse likolo akopambolo eloko kaka azozelaka yango wana peshe wana kaka ya kilo wana oyo osalaka mobali no ayebaka te wana peshe wana kaka oyo osalaka wana mwasi na yo ayebaka te na ndako yo osozwa mwasi mosusu pembeni oza kosokipe na ye ndako no moko okipaka yango te oza kopesa kaka mbongo kote kuna na ndako no moko okoma koyoka kilo pesa mbongo renonce na bapeshe wana eza bapeshe moko oyo ezangisaka bato lola po ebendaka na baliwa ebendaka na bazuwa makambo ebele faut renoncer tika bisimba olobi soko osimbi magie nde ozwi mosala wana soko osimbi magie nde vi na yo ebongi te okoki komiboma
balivre wana pe ya bamagie wana eza balivre moko mabe. Bwaka yango, tumba yango, boya mabe, boya biloko wana nyonso. Koyiba mbongo na kesi ya leta eza masumu. Bato ebele bazokufa na nzala, makambo ezotambola te mpo kaka na miyibi wana. Faut ko renoncer na biloko wana nyonso. Nzambe aboyi biloko wana. Alors, awa alobi, ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Car quel rapport a-t-il entre la justice et l'iniquité? Où y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Quel accord y a-t-il entre Christ et Bélial? Ou quelle part a le fidèle avec l'infidèle? Quel rapport a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Car nous sommes le temple du Dieu vivant, comme Dieu l'a dit, j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Ne touchez pas à ce qui est impur et je vous accueillerai. Boyoki, bokbima na milieu wana ya mabe. Botika banzela ya mabe. Bobima bisika ya molili. Botambola na mwinda. Boboya mabe. Bosangisa mwinda na molili te, esimba te, ezalaka te. Ye moko ne bandeli ya mokili aseparaki molili na mwinda. Bien avant. Pona kotalisa ndakisa na peuple de Dieu, molili na mwinda ekohabitaka te. Renoncer na biloko nyonso ya mabe. Bwaka. Lukelonge ya Nzambe. Vanda na mwinda. Nzambe akosunga yo. Toke na 5e étape. Se placer sous la protection du sang de Jésus-Christ. Oh Seigneur, merci. Makila ya Yesu eza makila ndakisa oyo eloko papa atikela biso makila ya elonga. Makila ya Yesu eza makila oyo bikisa biso. Makila ya Yesu soki otiango na ndako na yo protection munene. Makila ya Yesu soki otina porte kaka ya entrée na yo protection divine. Makila ya Yesu ekosukola yo ndako na yo, ekobongisa yo, ekofandisa yo esika moko na bakonzi. Makila ya Yesu elonga mokili. Ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage, et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Apocalypse 12, 11. Makila ya Yesu na bandako na bino nyonso na kombo na Yesu. Makila ya Yesu elongisa bino na kombo na Yesu. Tokoti na 6e étape. Prise d'autorité, non malédiction par la prière. Telema na to zwa autorité, telema naba malédiction nyonso eza liboso na yo. Kota na babondeli. Zwa possession. Telema na possession. Telema lokola mwasi, telema lokola mobali. Telema na mabondeli. Nzambe alobi telema na mabondeli zwa possession likolo ba malédiction se telemio, likolo ya pauvreté, likolo ya mari de nuit, likolo ya célibat, likolo ya blocage, likolo ya sorcellerie, likolo ya nyonso ya mabe, manque d'amour, likolo ya nyonso, likolo ya alcool, ya vagabondance, likolo ya impudicité, likolo ya nyonso, mauvaise langue, likolo ya colère, bango wana nyonso baza ba malédiction, baza batu mabe, nyonso wana tia bango liboso no na prière bo telemela bango siko, o calculer bango ndenge ya ko tirer bango masasi. Masasi calculer
calculé. Bam! Bango nyonso na kombo na Yesu, bombe. Makila na Yesu, bombe. Moto na Nzambe, bombe. Telemela bango siko, zwa possession ya moto. Telema lokola moto. Na kati ya ba prière. Awa, ba rappele biso bi, Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi étant devenu malédiction pour nous, car il est écrit, maudit est quiconque est pendu au bois, afin que la bénédiction d'Abraham eue pour le païen sont accomplies en Jésus-Christ et que nous ressuscitions par la foi. L'esprit qui avait été promis, Galates 3, 13, 14. Oh, makila Yesu. Soko telemi. O telemi penza. Liboso ya banguna na yo. O telemi ngi. Awalobi, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous a condamnés et qui subsistait contre nous, et il a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrés publiquement en spectacle, en triomphant d'elle par la croix. Akumba ki bango nyonso na kulusu. Akumba ki bango nyonso na kulusu. Biloko nyonso wane kendaki na kulusu. Achi bango spectacle. Atandi bango bolikolo ekulusu. Nyonso ya munguna azali kotungisa. Nzambe akendaki nango mpe alobi aefasaki nyonso. Nyonso oyo munguna azali kokondane yo. Nyonso bazali kokondane yo. Nyonso bazali koloba no mabe. Nyonso bazali kobloke yo. Nyonso balingaki yo bala te. Nyonso balingaki yo bota te. Nyonso balingaki yo resur te. Nyonso balingaki yo sala te. Nyonso balingaki okoma kaka boye na ba mari de nuit na ba femme de nuit. Ozala kaka wolo ki tina te ki wele. Kapwepwe. Mopepe kaka boele kabo mabe nomade ozonga bo mabe au nom de Jésus-Christ to bebisi plan wana poto komi na suka ne tapa suka zamba sa akumba ki yango nyonso na ekulusu akumba ki yango nyonso na ekulusu pe a effacer acte nyonso oyo bakondanaki yo ya mabe ya misala nyonso ya mabe. Père combien on est kulusu. À partir du moment où bandi première étape, tito komi na 6e étape. Au sale lo côté aux Olanda la procédure na yo nde ya kumba ki yango nyonso ne kulusu. Ah to côté na 7e étape. Le rejet des esprits qui ont derrière le malédiction. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru. En mon nom, il chassera les démons, ils parleront de nouvelles langues. Marc 16, 17. Il chassera les démons. Et il chassera les démons, ils parleront de nouvelles langues. Na kombo na Yesu, a benganaki, o nyoso ya malédiction, a benganaki ba démon, a chassé bango, pe okomi eloko sika, okomi ko parler na langue sika. Oh, randaraba shekere baba. Reka santa karaba shindara baba. Remba baba shikaraba sendere baba. Oh, rabaka shandara baba. Au nom puissant de Jésus-Christ. Zambe na bikam. To koti na 8e étape. La prière de guérison. Pour le maladie incurable. Il chassera beaucoup de démons et il oignait d'huile beaucoup de malades et le guérison. Na kombina suka, bien aimé, ce qui tolandi betape wana nyonso tito koti na 8e étape. Nzambe ayaki ko sauver biso.
nzambe akumbaki nyonso ya biso amemaki yango na ekulusu nzambe alongolaki biloko wana nyonso ezalaki kotungisa biso banungunungu wana nyonso ezalaki kobloke biso mabe nyonso oyo ezalaki kosala biso oyo nyonso bazalaki kotia babaton dans les roues nzambe akumbaki mayele na bango mikumba na bango nyonso ya bango na ekulusu atandi yango bospectaculaire nyonso bamonaki ndenge nzambe alobaki asukisi alobi il est accompli asukisaki akomaki na suka pe atikaki biso dépesé wana oza déjà sauvé nzambe apamboli yo alongoli nyonso wana aye kotika yo pepele akumbi nyonso pepele pepele o pepele o pepele nga nakoma nanga nyonso mpona tikala pepele pepe yanga na Yesu pepele o pe yanga na Yesu pepele o misala ya satana nabwaki kamata pepele o pepele yanga na Kristo pepele o pe misala na bino ya mabe nabwaki kamata pepele o pepele nzambe soki atiki yo adepese yo atiki yo pepele ata bazobundisa yo ata banguna po bakochange kaka bastratégie mais stratégie ya nzambe eleki ya monguna po monguna nde adonka nzambe ye nde adonkaki nzambe akiti adonke ye ndenge asalaka aye su koaugmente lokuta po aza papa ya bato ya lokuta mais nzambe ntango yo oza kochange programme mpona mwana na ye ye mpe aza kochange stratégie loboko ya nzambe ntango eyaka kota kati ya mwana na ye eza mokuse te me ntango ekotaka ya moto ekotaka te asali dessin nyonso alingaki kosala mpe abimi mpo nzambe alobaki jamais akotika yo tanke ozali na kati ya yesu kristu mosungi mpe mobateli yesu kristu azwa biso possession asi azwa biso ndenge tozalaka su bakomandema na ye mpo oyo aza nzambe na biso ye nde tata na biso ye nde mokonzi na biso ye nde akumbaki nyonso atiki biso pepele ye nde mokonzi ya bakonzi atalisi biso ndakisa ya kotambola ndenge nini okoki kozala ndenge nini mpe okoki kokoma mpo ozala beni yango babenediction ya abraham isaac jacob atikelaki biso apesaki biso yango toza bana abraham bana lumière Seigneur Jésus anyokwamaki mpona biso mpo tozala ndenge toza boye balongolaki bilamba mpo tolata bilamba akumbaki basoni na biso ye akei na soni ayokaki soni mpona biso mpo biso soni ezala te motu ezala likolo bana nzambe bana yesu masiya tika te nzambe apambola bino yango ngai Shema onga bolandi yanga du 1er ti 8e. Tokomi na suka awa prière de guérison. Ah nazo sambela bino pour la guérison. Pour la guérison. O nyonso mikakata nozali kotongisa ye. O nyonso aki sous malédiction en génération héréditaire. O nyonso azaki na bilakeli ya mabe. O nyonso batalaka ye na bakamera na butu bazotala bazokengela kokota na ye kobima na ye kolala na ye nini asali alingi asala nini alingi azwa nini même batindaki ange na bango bakenokanga mapamboli ya Daniel pendant 21 jours po Daniel azali kobondela Daniel alembaki te azali kaka na kobondela nzambe mpe asukisaki bango po atindaki Mikael bakitaki babundi babotoli mapamboli ya Daniel baye kopesa ngo Daniel yango wana
bolemba te na mabondeli po nzambe pe azobunda akobunda mapamboli na bino oyo bakangaki 21 jours kuna oyo bazobundisa yo ekokitela yo ekokotela tina ndako na yo olinga te bénédiction ya Yesu Kristo ekokotela na ndako makila ya Yesu ekokotela na ndako ekolongola nyonso ya molili ya Satana na kombo na Yesu na ekotelemela oyo nyonso ya munguna ezali kotungisa yo ya nungu ya baretard ya blocage ya molili ya bokeseni ya célibat ya mari de nuit ya nyonso ya misala ya Satan ya maladie incurable batension bacancer nyonso ya molili na telemeli yango au nom puissant de Jésus aponaki nga na katiango no puissant de Jésus na kaboli yo na maladie wana au nom de Jésus o ezo tungisa yo na buto lala te nyonso nazo kabola na molili nazo kabola yo au nom de Jésus na maladie ya cancer nazo kabola yo na maladie ya tension nazo kabola yo na maladie ya miso nazo kabola yo na maladie ya mukongo nazo kabola yo na maladie ya libumbu nazo kabola yo na maladie ya bagenu nazo kabola yo na maladie ya mutu nazo kabola yo na maladie ya fièvre nazo kabola yo na maladie ya typhoïde na maladie ya diarrhée nazo kabola yo na microbe nyonso eza na nzoto na nazo kabola yo na poison batiaki yo au nom de Jésus nazo kabola yo na mbasu elataki yo na makolo au nom puissant de Jésus-Christ hondaraba shekere baba na kati yango na kombo na Yesu o nyonso akolandanga na foi yebake obiki na kombo na Yesu nzambe pambola bino zwa o nzambe alingaki ozwa kamata na pamboli su bino lisusu kamata guérison na yo yango wana au nom de Jésus-Christ tika ke nzambe apambola bino tika te bomona ba guérison tika te changement kota na bandako na bino mama espoir akoyoka sango ke nzambe asalaki eloko moko ya motuya na ndako ya moto na moko na moko afungoli bikuke afungoli baneo bakangaki ke ozwaka te ozwa musala te ozwa eloko te ozwa mwasi te ozwa mobali te na fungoli yango na kombo na Yesu Kristo musungi pe mobateli zwa au nom de Jésus-Christ amen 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 nzamba pambola bino na rubrique oyo nzamba pesa bino oyo bwaki nango posa bolanda video oyo bien na bokebi ebandeli ti suka soko landi yango na bokebi na kotala ngai te soko talinga o na yebi ye o etali yo o rate na yo ngai naza kuna te na osa musala na nga na kota lola nazolela na kota lola donc soki yo ke ko s'hazarder o po na yebi ye o bona oko rate nga na sina lekaki ba o babiki okomoloba na regretaki na po muto atindaki nga aza vivant ye muta otinda nga na sala bo etango na sali yango yo zwa par na yo ndima pe okomona lobiko na po okobenga nga ou bien okotémoigner na bandeko mususu ngai na posi bapesa nga lokumu te ngai nazosala kaka oyo nzambe atindi nga na sala mpe na kosala kaka ndenge alobi soki olingi obiki soki mpo olingi te ovandi oke na yo place motema na yo elingi naza kuna te ngai na kosala kaka mosala na nga nakoki kofukamaka te mpona ozwa lobiko no ntango yo moko oyebi oza na pasi mama mokolo lokola nga na fai na kiti ntango nga nazosenga na nzambe avandisi nga na kiti mpona bikisa bana ne olo ozwa part na yo ozosazarde etali yo naza kuna te natiki nyonso na maboko ya nzambe mpona yebi oyo aponaki nga aza na bomoi nga na ozwa na ngai bénédiction na ngai na olala pongi akokipe ngai akobundela ngai soki abi telema kende kopambola bana na nga naye kopambola bango
na pamboli olingi ozwi olingi te ofandi. Yesu tango ayalaki na Jérusalem bazali kondime te mwana charpentier oyo tomonake kaka awa ndenge nini ye akomi kobikisa bato me bino boyebaki oyo nzambe azosala kati nete me lelo bokoma kolela azalaki Jésus alaki mwana nzambe totikala na kombo neti lelo me so okomi okalkile soki nazalaki na nga na bamama nakangi ata na elamba bana mama oyo akangaki na elamba azali kotanga makila abika na ye. Femme courbée abika oyo bazaki ba aveugle babika ba mususu bazali kotala te mais azoyoka kaka ngai te Jésus je veux voir nalingi na mona bafungoli Bartimée miso abikaki donc mutu na mutu ala ndenge akolukela kozwa libiko na ye soki olingi ozwi olingi tovandi nga okomona nga na kokontinue nga nazomata nazokende nakosillonne monde entier kaka ndenge na bandi malembe mpona mimona ndenge nazobikisa bato ngai te ye mutu azobikisa bato à travers nga veut dire nasi na mimona ndenge nazala ndenge nakomaki na ndenge nazali kosala namoni ke nazokende maleme azokende na nga maleme soko osepeli lobiko ekota na ndako na yo nzambe apambolo mpo nazosala yango na motema pembe nazosala yango mpo moto akokabela nga eloko te ye moko nzambe moto alesaka ngai moko akipaka nga me sikoyo nga nazosala mpona ye moto atinga na kiti azolakisa nga okosala sikoyo soki olingi ozwi soko mpo olingi te ofandi na yo bi ozape nga etali na yo nga nakovanda na nga kaka ata na désabonné je m'en fous. Nzambe wana alakisaki nga makambo minene naza na confiance na ye ti nayebi ekokoma kaka monene parce que nayebi place nazokende. Donc soki olingi oye soki olingi te ovandi me nzambe apambola yo oyo ozotala nga oyo ndimike Yesu wana ayabikisaka Yesu akobikisa yo na makambo na yo mikolo nyonso ntango na banda kopambola ntango na banda koprie mpo na bamaladi ekozala le même maladie te ekoba changer oyo bazwi ya bango maladie babiki oyo pe batangi maladie na bango te bakotanga yango lisusu na barubrique mosusu donc tozokende nango malembe ti ekokoma ndenge ye akolinga ezala na kombo na Yesu Kristo. Nzambe apambola bino nzambe apesa bino bozangi bandako na bino etondisama na babénédiction bapanie na bino etondisana na babénédiction bozanga eloko te mafuta ekauka te mwinde ekufa te na kombo na Yesu Kristo mosungi mpe mobateli. Amen, amen, amen. Je vous aime au nom de Jésus-Christ. Amen.